Yolobaki nakosala mokila te moto. Olobaki soki napiti kuki okofongola ngai. Bilaka yo pesa ngai yawe nabombi na motema. Elikya na nga se Nzamba Manuel Kapita ye. Elikya Yolobaki nakosala mokila te moto. Olobaki soki napiti kuki okofongola ngai. Bilaka yo pesa ngai yawe nabombi na motema. Elikya na nga se Nzamba Manuel Kapita ye. Elikya na nga se na yo. Elikya na bato ya mokili te Nzambe. Natela bato ya mokili te kaka deception. Elikya na nga se na yo. Bomoi na ngai ekopambolama, yaya, ata butu eyindi. Na ndenge ezingi nzela na ngai, yaya, elikya se epai na yo. Bomoi ekopambolama, Bomoi na ngai ekopambolama, ekopambolama, yaya, ata butu eyindi. Ata bakangi na gauche la Na ndenge droite, ezingi nzela na nayebi ngai, okosala yaya, nzela. elikya se epai na yo. Yolobaki nakodefa te, nakodefisa ngolu na yo na bomoi na ngai yawe ekosila te. Bilaka yo pesa ngai yawe nabombi na motema. Elikya na nga se na yo. Babenganga babina sota nazwaka te o. Babosani ete oloba nzete na elanga na yo to yawe. Balobi eumelaka, ngalobi mpe eumela yaya. Yango na mitikisela nzamba leki bule. Ekopambolama. Ata bandoki bakangi la droite la gauche, ebi okosala nzela. Bomoi ekopambolama ye, ekopambolama na nko ye. Ata bakangi bakangi, nayebi okofongola nzela. Ata pasi eyelinga, nalobanga te. Ata na kati ya kolela, nalobanga te. Kolotikaka baoya yo te. Sois loué, oh mon Dieu. Kumama papa, kolotikaka baoya yo te. T'as jamais laissé juste abandonné. Sois loué, oh mon Dieu. Kolotikaka baoya yo te. Sois loué, oh mon Dieu. Kumama papa, kolotikaka baoya yo te. T'as jamais laissé juste abandonné. Sois loué, oh mon Dieu. Kolotikaka baoya yo te. Sois loué, oh mon Dieu. Ata bilaka na eumeli, nakozela. Ata mbongango eleki nga na makasi, yawe, nakozela. Ata bilaka na eumeli, yawe na ngai, nakozela. Ata mbongango eleki nga na makasi, yawe, nakozela. J'espère boyebi ntina navandeli navandisi bino awa mpo namoni depuis tobandi bamasolo oyo bokotela te. Alors nazwi décision moko ke à partir ya lelo lokotela na kitalatala mokolo. Lokota te mama, yo loba na yo eza problème. Mais non, ntongo ozomona likambo ozobude nga, c'est comme ça omona nga so eloo nini nango. Bino mpo bozala boye, c'est moi mpo bozala boye lelo, boza boye ngai na banzoto na biso. Na banzoto na miti ngai napesa bino batechnique, donc ngai naoloba yo répondre na ndeni. Koloba mabe makasi, koloba te ke mpo tozala boye yo nde olakisi biso, osali biso mpo tozala, bosali biso te. Po biso todefendre un homme nzoto no te mpo toke orode nango. Yo owutaki senso ti. Eza ngai nde MK nazwa yo na eza komi. Oh. Mais place oyo owuta. Amboto bosengeli na bino tu. Eza Nzambe, eza yo te. Toyoka kaka mambo oyo alingi aloba na biso. Mama air ezoleka te, sola na biso mbala moko ti badeba lokola ba mike bondeni. Na comprendre bino. Alors na nga ba mamba bien mais na ina kwesa tant que fondatrice. Eh, ya ONG oyo, oui, boyebi yango pe boza na koyeba. À partir ya lelo, mobali tout ya jeune aokota awa. Aza ya nga ata bokosoli. Ah bon? Oui, oui. Naseka mpo na na kanda te. Ok. So bomoni tato ya kala mandefu ya pembe ti na kati wana tikeli bino. Po mpe ata bozwi ba jeune mpo na bobana eloko te nafuta ndako nga moko mai nga ta kutu mai oyo boomela c'est 1000 francs hein, si je me rappelle Mama, bien. ofuta yo. Mais non, olanda bino mitana eza nde ngai MK na oloba. Alors na oloba mingi te, nasi nayebisi bino oyo ya koko bozwa ye mpo nayebi ke boyelanga kaka ba $10 ba $5 ba jeune wana ngai nasi bocomprendre mpe boyoki oyo ngai nakwesi yango wana na mingi oloba te po soki bozalaki basi ya solo nazwi bino na baage nini bokoyeba mama mimbepa na nga naoliesa bino naofuta ndako naofuta mai naosala makambo nyonso mbongo na bino oyebisanga yo jour wana oye na combien oboyi kote jour wana depuis na te naoloba na yo te na lekisi yo batechnike nyonso okobisa naokaka bino nde ma mpona moplace bokoke te ozo comprendre eloko yango. Alors ngai naosala na bino badifficulté namoni ke bokomi deya kodéborde, bopesanga sous valeur te. Oui, bopesanga sous valeur te, namoni ekomi débat. Alors décision na ngai etikali ka yango wana. Soki ngai na comprendre bien, oui, bajeune totikeli yo. Oui. Biso nde batata bakoko nde bango wana. Ekufeli te, kobanga te BBC te, kobanga te, eza kimia ya mamba mike. Biso to bandumba tongo, biso to bandumba kala ti tobeta modada. Bashetemba kumera obanga okota ya kota shetemba. Shetemba na nga nde moto na BBC eza calme. Ça va, je vous laisse hein, j'espère que toyokani nga na bino. Ça va. Oyebi ngai, bino nde boyoki ngai, nayoka na ngai te. Soki nayokaki na ngai conseil ya Beda Chou, Abeda Chou, mobali ya mama Charlène na Paris, mais na ngai nalingaki nazala na ye te. Ayebi ye bien, et puis nayebisaki yo, ye alobaki oye moto asala biso, asala biso. Ntango tokenda rode kuna, totelemi mibala ye, nakende na chambre, ye nde motu alakisa yanga baformi ya kosala. Eza ye nga te. Mamba mike, biso to bandumba tongo, to bandumba kala. Papa Jikutu mamba loba na biso kutu nga nayoka te. Yo yebi. Nayokaki yango. Yo yebi nga obi combien de poto nga na rata epa oncle na nga moko ji yanga na benke abeda sho mobali ya pembe na ndenge apareka mais natika. Nga kuna yaka na bana obenge sous-mère te, na obenge mima oso to ande moko moto odépendre na azaki. Nga nazwa na ya jeune, na ya tata, na ya koko, na ya 12 ans, na ya 10 ans, nga nazwa yango erataka te. Nolelisa ye. Na motu lipa te, yasonoko boni boye konga kuna kuna te. Niclet, nga na obima, nga na nanga na rendez-vous. Nga na kanka na porte, navandaka na porte. Nga ne leo de guerre guerre, nga ne leo tona. Mbote. Ah, so makambo napesi ya mbote. Caution. Coupe. Ah, ya ndeni ko. Lelo mabe pena. Eh, wa dégâts. Hein? Te yoka. Zwa 10. Nga na bino mike mike wana. Zwa 10, ekufeli te. Oyo M4 ozwanga ndeni? Na biso combien? Nayebisaki $100 mpo na yo. Zwa 10. Noya tosolaki. Andeni? Napesi yo mama omona. Di nango $10, $10. Eza mbongo. Tala na ndako ya Oyebisa, oyebisa tante. Sola bien, toke osepela. Natia combien asi? Nayebisaki calcule ka 100, okiti makasi. Natia 20. Te. 20 oboyi. Esimba te, kona biso sante. Longola ata moke kaka ata 5 dollars pesa Ah, va. 5. Zwa 30. Oyo kama. Moi yango na jus na opesa eloko lia. 30 yango nosanga ngo. 30 eza mbongo te. Nga na journée mo nabebisa 50. Nga mpe nakosepelisa yo, plaisir eza partage. Pesaka nyonso to. Tokenda sepeliso. Tokende. Ya mwana. Malembe. Pressé bomoni. Amona te keke ya mobali wana esimbi nango te, kaka kowelela li kowelela mibali kowelela. E pardon, omoi ndeti Matie Makoma, Matie Makoma mpe ya mama, soki aye nandimi te nganga ya na Matie Makoma awa mpo na kindumba Mirma oyo esimba te, topanzana mpo Matie Makoma aza mpenza ya ngai. Eh, okotiele kutu poison te, tokolelise mpo na papa JR abeda chu, mobala pembe na kati ya Paris, mobala mama Charlene. Nga nakoki koinvite awa te mpo soki aye awa akota libala bato tule ekasi esimba te, tokolandaka place azala na flat. Eh, pardon, kindumba na ese déborde. Makasi ya solo, biso wana bana to na famille baotela biso nde biso tokoma zoba na tofanda na tozala ye asala bashida, asala bashida, azwaka mo ye atia bapoche. Ye aza na bashida salite, nga nde na boye mpo nazwa bashida likolo ndeti bapapi Shabani. Papi Shabani balobi mobala mbinga, mobala shoko frappa mwa mobala na soki auti Amerike akiti awa, yango nakima bino nyonso mpo nazwaka nde bapake. Ekasi yo nomonanga mabeti baraba Shaban, pardon. Moto moto ti akotela mpe biso otiketa 50 dollars, ata tikela ye 50 dollars eza ya ye, aolekela biso kaka l'esprit te. Biso tovandi boto ozwi 10 dollars. Nazo client fidèle. Nazo. Ça différence là. Différence là. Na biso toyeba. Oza mwana motu. Eyule, eyule, naso client fidèle. Eyule. Mais combien? Mais nabi, est-ce que mokonzi mpe so mpe na ye nabindi mpe mwa moko mabe? Mais pas mal, un peu grave te. Komeka kutu tomoso yabo nosala okomona bango tata bote kopia te, nga nayebisi. Ok. Pas mal, mais tiens là, là, ta tiangala tiangala yo posepesepesili te, nakangi nde eza mbongo nanga moko na réclame te, eza 50 dollars, 5 na 0. Tika baje wana, tika baje wana, tika baje wana, tika baje wana. Koganga te, noloba nokoka malembe te. Oh, siko mbongo nanga nasenga te. Ongo makenga. Oh, na manke yo te, nabi mbongo na nga na biso 10, oboyi 10, 20, 20 oboyi. Sikoyo yo olingi nasala ndenge nini? Zongiselanga mbongo. Yo wana temps normal na nzela okobengaka. Nango tala ontina aza boye, nango naka pa do nazwi yango, nakei nango na compte ya mbongo na nga, donc tokoma na niveau wana te. Tianga laa, nalongwa. Chéri, bébé, tala se. Bateka basombo te, batulie kitoko. Mbongolaka balobi balie oyo fele, bazwi yo mpe na mbongo fele, donc bénéfice na ye oki ofele. Batulie. Nzoto na nga, mbongo na nga. Ngai mka bakozwa yango fele, ngai bakozwa yango fele, ngai nde. Nasala bino mpo bozala bino nde bakoza bino fere na nga te. Nzambe moto mokili te. Bon, ok, merci, merci, monsieur Galois Zola. Monsieur Galois Zoka, je vais vous rappeler. Je vais vous rappeler dès que possible. Ok, merci. Ça va, bébé? Naye pas la bulle. Soyez le bienvenu. Merci. Je peux? Oui, Ah ouais, ok. Ben, je suis vraiment pressé dans mon bango, donc naye soki moi ezali bosepelisa nga lolenge basepelisa bato mosusu. Nalinga koyoka te balinga balobaka nga alembisi epuis ngai esako nalemaka ya buno moto nalembisi ya mai. C'est pourquoi naye telelino kitoko. Ah, soyez le bienvenu. Hein? Ah, merci. Moi, c'est MK alors, toi? Moi, c'est le patron Mundeba. Mundeba. Le patron Mundeba, Muninga ya Galois Zoka. Ah oui, oui, mais non, Galois Zoka. Ouais, Galois Zoka, c'est mon frère à moi. Lui, Ah il vit à bon? France. Il vit à France avec Moi sa aussi, femme. là, ami, intime, ami d'enfance, donc, Oh, dame de Déolinda. fer, oui, dame de fer. Déolinda Linda Makesi. Makesi. Ah, oh, oh, oh. Ben, ça tombe bien, là, on à Déolinda Makesi pour lui dire, Nalia qui Muninga na yo, mais. Oh non, ne dis pas ça, Déolinda. Ah non, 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 c'est juste Non, non, pour blaguer. Là, c'est secret, hein. Oui, d'accord. 200. Combien? 200. 100. 200, 200 ou comment? 200 $, papa. Hein, quoi? Moi, je sais qu'il faut voir un endroit où maman bat la yo. Ils ont compris tout ma cam. Bon, ça va, je prends le coup, je prends le coup. 200 $, je crois. Gloire à Vanda, autant la semaine va. D'accord, tu peux aller. Tu peux aller, tu peux D'abord, aller. bisous là qui est non. Non, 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 gratuit. Eh ben, bisous, ça, la Regarde-moi 10 $. bien, est-ce que c'est gratuit? Non, bisous, ça, la 10 $. Non, non, pas 10 $. Chez moi, bisous, c'est 30 $. C'est pour ça qu'on t'a laissé. Non, non, tu donnes d'abord l'argent. Chérie, suis-moi. Attends, attends. Non, non, non. D'abord l'argent, tu me donnes l'argent. Non, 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 attends d'abord, sois posé. Non, je commence Non, par appelle-toi, ici. s'il vous plaît. Le reste des choses. Ça, c'est quel genre d'homme? Je suis pressé, hein. Pressé avec qui? Nous avons pressé, nous avons, nous avons fait. Mais tu me donnes d'abord l'argent. Mais viens, non, je vais te donner l'argent. Ok, Koulanda, Koulanda, oh papa, qu'est-ce qui ne va pas? À ton âge. Maman, on va perdre sa mémoire. Mais viens, c'est ton lit qu'on fait Quoi? ça. Bien sûr, mais tu me donnes d'abord l'argent. Donne-moi l'argent. Mais je vais te donner sous l'émotion. Oh, quoi, qu'est-ce Tout au qui va fond pas? des océans. Non, non, donne-moi Je d'abord donne mon l'argent. reflet. L'argent d'abord, papa. L'argent. Je peux même arrêter. Eh, là, papa, je peux avoir bon, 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 pressé, pressé. Ah. Je sais que je- Ça va. Ah, ah, ah. Tu sais, Quoi? Alors, on relie, on relie, mais les habits ne sont pas des Ah, ben non. Oyebi nzoto lokwa moto ayebi volant otangi wana mécanique. Non, c'est comme si mondele ntango azwa likanisi osala volant hydraulique eza jour oyo Nzambe abanda komasi loketo omemi omemi. Ah non, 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 nde oza na famille atyala mwana. Oui, c'est ma soeur propre. Tu es sur moi, mais ozobina ndenge moto asi biloko boye. Soki de olinda ayoki ke sonami na Kinshasa koma balola bato Ne dis pas ça, boye. Déolinda, s'il vous plaît. Pardon, vraiment, ne dis pas. Nde oza expérimenté na fumbwa ata Mariam Ebonza. Attention, c'est mon ami, hein, Mariam Ebonza. Oh, mais oui, mais mon oyebi bato. C'est ma copine d'enfance. Mais nga na biso ke omonga nde naza boye, bana oyo nyonso omonaka na bana mwa mike mike, nga nde na encadraka bango malgré. Non, non, apaise-toi. Non, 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 apaise-toi. Jusque là, non. Bon, olembi yango te. Mariam Ebonza, bientôt la zoya, hein? Mariam Ebonza. Simta. Hein? Napesi yo telefone, napesi yo na motuka. Moni motuka eza wana. Ah bon? Je te le donne cadeau. Oh, merci beaucoup, chérie. Téléphone, Merci. téléphone napesi yo cadeau mpona tolo tolo. Téléphone eza mpona tolo tolo. Chérie, merci beaucoup. Nani Thomson ezanga mutu. Non, C'est non, les os, chérie. les os. Okende na biso ya bana na mike so omoni bango n'ose même plus opesa, s'il vous plaît. Oki ngai. Basi ya bana mike te. Eh, d'accord. Hein, chérie, n'ose même plus hein, opesa bango boso eya directement tu d'accord. Nga atalaka babaleine, banyama mike te. Ah, yo mpe. Banyama mike nga atalaka te. ngai te. Normalement. Oh, c'est quoi ça? Poni nga na omona omona bozomeka nga obieni nango. Je suis responsable. Donc nabokola nde banyama na kati ya ndako na nga. Mais eza nini? Quel que soit. Oh, c'est quoi ça? Bien sûr nayebisa bino ke mobali ya mokolo ya bino. Mais oyo azali ya nga. Ya yo ya ngoni. Ya nga est-ce que bomona ye? Yoka soni. Ba liboso bomona ye. Ba liboso ni? Ba liboso ba liboso. Tala papa. Ferlobat. Yo yo to yo to regarder yo te. Chef to ya to kama. Yo regarder biso biso. Yo jo de regarder mutu na ote. Regarder mutu na regarder biso à lève toi. Oyo kinde oyo nini nini. Moko kutu na kokosisa. Mundeba lève toi chérie, lève-toi. Yo to regarder kino Lève-toi bébé. Te aone na memaki yo. Obali na yo sukisa na odele biso. Te lokute hein. Maintenant, comme on bino bo remercier ngai boye, kamwisa ngai. Eh, yo ne remercier biso mabe mpo toyokani bien. Yo olobi ba jeune yo awa yo wa. Yo batata baza biso. Mais toyaki yo kuna ngai bien totuna mwa nini? Naza na papa oloba nano ebele natuna nano ya Mirma soit disant Mirma, oui, Mima, omonaka soki Mima omimona lokola yo na molai na ngai na monene na ngai, yo moto ozwanga na kisensu, yo uta wapi? Yo moko opesa na identité na yo, place omiwutela. Bibwa, merci beaucoup. Yo kuta olobi bibwa bien, malweka esika bazelo mayani boni bebe telema. Mundeba, attention. Nayebisaki yo nini? Mundeba. Regarde-moi ici. Papa Mundeba, tala. Mundeba. Mama oyo. Mundeba. Okanaki déjà. Mundeba. Ba jeune garçon. Mundeba. Barodaka na ye. Bino batata ya biso. Tokamwe ndenge azwi yo ndenge nde. Stop. Tofandela bino na toboka. Stop. Mundeba, s'il vous plaît, bébé. Ngai biso bapapa. Bébé, papa. Yesaka na contact. Olobaki aza tata, akomi bebe nano. Na telefone na mituka ozwa. Nyonso oui, tozwi. Biso bapapa jeune. Osalinga mabe, osalinga bateko aosombo te, okiti ntina batata, yo oye batata te. Bokende. Ndako na yo, Biso nyonso. ndako na yo. D'accord, na olakisa bino ke ndako eza ya bino.